matondo mingi bamaa batata bandeko balandi ya kongo bololo pe balandi ya w ri acom tala biso wana toyi lisusu na ntongo ya lelo bamaa batata bandeko mpo na kopesa bino ou lesa tokopesa bino na ntono ya lelo bamaa batata bandeko pamba t lelo ezali moolo aa euh, yamposo mokolo wa 29 sanza 2 mobua2az7 tokomi bongo na ngonga ya 9ai5 alor bama batata bandeko tokomi toyei na ntongo lelo mpo na kopesa bino break news parceqe en toukas l actualité abrige bama batata bandeko bana lisanga y timati na kati na kongo bololo mpona ete tokoka soro penda koinforme bino bayenge na bino pe bamoti na bino banso oyo entoukas bazalaka fidele na kati na nkongo bololo bama batata bandeko baoyo bazali soro penda na mposa ya yeah, uh, kolandaka biso ntango iso mpo na kozwaka bavideo na biso esengeli basabone masiveme pnabazwaka bavideo na biso po bazalaka informe na situatio ya mboka parsee awana kati na kongo bololo tolobakobela bosembo bamaa batatabandeko ntka tobombaka esika moo te bamaa batata bandeko, ba bandeko amba te tozwaka mbongo ya moto moko te oyo apesaka biso mpona ete tokoka kobomba verite awa ezalobeya bosembo amba te ezali kongo bololo kongo bololo ezali ya solo mono oyo baokobaelai pamba te soko ozali na bokono okoka komela yango po ozwa lobiko kasi yango ezali pasi mingi mpo na komela kasi soko omeli yo kozwa lobiko yango na ntoka mpasi na biso kon, bokono na biso ezali te parseqe tozali na malaria ma kasi bokono na biso ezali mpona bozangi boyebi alor boyebi ezali bokono monene monene plit alor yango esengeli tomela kongo bololo po ete tokoka kozwa lobiko oyo tozali na yngo osa seadir tozwa boyebi oyo komema biso olo so mpenza ya kobatela mabele ya bakoko na biso bamaya batata bandeko bana lisanga ya timati tokozaa robert mokuse bamaya batata bandeko pamba te toza na ngonga ebele te ya solo mpenza lelo ezali mokolo ma t ble al9 sanza ya zmble mobo ya ko mibale na z na 7abo eh? donk ya solo mpenza tokomi na ngonga ya libwa na miniti zm na 7abo uh, toyelelo mpo na koinforme bino concerna antuka bamaya batata bandeko donc na eh, euh, manifestatio mars soulevemet populaire toloba oyo ekosalema solo penda mokolo moko, ma 2s 1o ya eh, sanza ya 12 moboy 21 7 oyo epa wapi baimboka oyo wapi na mituna yango bakatolike lingomba ya katolike eyamba ya katolike ebengi bayi mboka po ete bakoka kotelema po badefendre badroat na bango mpo na kobengana ba ocupa oyo entouka bayei kobebisa mboka na biso bamama batata bandeko yango wana ntuka biso toyei na ntongo ya lelo mpo na euh, korelie bino le message ya legrad mate fmomande asemi sur sa participatio ya marshe wana oyo ekosalema le 31 décembre 2017 bamaa batata bandeko bana asomi ya mboka ya kongo epa wapi antukas mosengo na biyamba na bango ya katolike pe biyamba nyonso tuy ezala na kati ya mboka oyo ebengi bai mboka po ete bakoka kotelema mpo na ete tokoka solo penda kodefendre droat na bisoso elaveliki kobengana bapaya na kati na mboka yango wna konsultatio antoukas le grand matre fumo manda yasemi ayei kopesa akoro na ye o na uh, date wana le 31 décembre 2017 pamba te ezali esika oyo bamaya batata bandeko le grand matre for momadasemi abandaki koluka pe wapi baimboka bakoka so apendak kosangana baloba li, liloba moko mpo ete tokoka kotelema mpo na ete tobengana to, bapaya oyo bayei na kati ya mboka na biso pe bazala kobebisa mboka na biso bamaya batata bandeko alor volà le grad matre foumomadan semi de la sage congo entukas ya mokolo aleki bango ye wana asili kopesa solo penda akord na ye mpo na participatio ya mars ya le 31 décembre euh, 2017 pamba te mosengo eye alobaki ete ntouka asengi na biyamba nyonso tu biyamba ya katolike biyamba ya protestante biyamba ya binzambinzambi biyamba ya kimbangisi biyamba nyonso tu ekoka koya na kati na manifestatio wana Alors donc voilà euh, euh, et étant que euh, euh, Bundu diamaya Bundu Dia Kongo ou Izali solo en tout cas euh, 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 donc et euh, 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 Lingomba monene nakati namboka Lingomba ou Izali solo en tout cas kolobela bobiso alor na bundudamayar oyo ezali parti politique monene na kati na mboka na biso c'estdire euh, les parti, pa, euh, le parti politique panafricanise davantgarde oyo ezali kobundela solo mpenza les interets ya chaque comminauté na kati ya mboka na biso alor yango mpe endimi ya solo mpenza antoukas participatio wana bamaa batata bandeko antuka oyo ekozala eyoma eyoma bamaa batata ba bandeko ekozala opesi mbwa mbwa yalobi soso kamata mokili ekokamwa bamala batata bandekoy bana lisanga yatimati eporape antuka bana ya tuti mwa bana ya mike baye ya kofandela biso na kati na mboka mpo na kokonza biso mpo na kobebisa mboka na biso bamaa batata bandeko al bana ya mboka antuka mokolo mwa le 31 déb 2017 ezali mokolo oyo antuka toza koselibere esengo monene bamaya batata bandeko esengo pe sai bamaya batata bandeko epape le gr mtre fumomadansemi ntumwa na nzambe apesi participatio na ye na kati na ande marshe wana na, grand, na grande revolutio wana ekosalema ntuka mokolo mwa le 1 démbre 207 alor yango wana bamaa batata bandeko ngai nakoloba mingi te nakorelie bino message oyo le gr mtrefumomadasemi apesi mpo boyebake yemei moto alobi yango yemei pesi modro de mbela mpo na participation na kati na grande manifestation na grande marche na grande révolution na grand soulevement populaire oyo ekosalema le 31 1 décembr 2017 voila bamaa batata bandeko bino bokokanisa ete ngai moto naza koloba yango kasi natangela bino nde na kati na billte d information ya bunduli ya kongo oyo tobengi bakongo dieto epo wape ntoukas le grad matre entoukas apesi d accord acord na ye na kati na participation wana ya soulevemet populaire ya marshe ya revolutio o ekosalema solo pendant mokolo mwa le 31 décembre alor yango na biso tokosenga kaka na bandeko ete boprepare bamizanga mizanga, mizanga bandeko na biso ya congo central boprepare mozanga mozanga botia yango na frontiere ontre le, lecongo de anfoi e ekongo e, e, kinchasa botia mozanga mpo na kokanga bamboloko oyo nyonso bakolinga kokima mpo bakatisa baka ngambo mozanga akotia wana alo mboloko ntango ya kokɔta bokangi mboloko bofini ekingo bamama batata bandeko alor bandeko na biso eh, ya eh, eh, katanga bozwa mizanga botya kuna entre la frontiere de zambi entre la frontiere ya tanzanie na katanga botya mizanga kuna oyo nyonso akolinga mboloko alinga katisa kuna bokangi ye na mozanga mpon olaekingo bamaa batata bandeko na atuka bandeko na biso ya kivo kuna atuka pe bandeko na biso ya boyoma botia mizanga kuna oyo akomeka kokata kuna te akenda solo pena na uganda alor don mboloko okanga mboloko alor bandeko na biso ya kiv maimai botia mizanga vokata, muzanga, pambate, muzange, nene, oyo akoluka kokatia bokanga na mozanga pamba te mozanga ezali instruma monene oyo bakoko na biso babandaki kokanga bambolokɔ po ete bakoka kolia bamama batata bandeko bana lisanga ya dumati biliaki bashakal bikoki biliaki bato na lokuta bikoki na bango bamaa batata bandeko bana ya kongo bakozwa destin ya mboka na bango en mei alor tika totangela bino solo mpenza le bitin dinformatio ya legd metefomomad ansemi oyo solo mpenza atindi mpo ete tokoka korelie bino yango alor tokei na kongo deto 3269 Ba yango elobi na biso boyebamaa batata bandekobana lisangatimati bolembisi tokoka soro penda ko asiste yango mpona ete tokoka kotanga yango malamumalamu pamba te biso toreliaka li message correctement fidèlement ndenge le grand mtre omo dansemi akomi le grand matre de la sagese kongo demande au peuple congolais de suivre le mo d'ordre de l' église katolique visant à chasser ipolitika na mbe de labld Le grand maître fou mandancemi, à Sengi en tout cas, na peuple congolais, bako n'a pas l'anda ambela, y'a l'église catholique, y a yambaya catholique, pour la côte, ma pona kobengana, hippolite kanami, à l'eb Jose Kabila, mou paya touchi Rwanda, n'a mbokanabiso y la republique démocratique du Congo. Voilà titre. Je l'ai toujours répété que le grand problème du peuple congolais, c'est de recouvrer. asouvereineté detat qi vet kosomede l etat kongolais trone un présidet kongolais seconde par un premier ministre kongolais alobaka yango ntango iso ete mpe azali kozongela mpe koloba yango alobi ete en toukas problème monene na biso likama na biso monene ezali nini likama na biso monene ezali aveut dire que na peuple kongolais na baimboka ete yako luka kozongisa bonsomi ya mboka na biso parceke toza na bonsomi te bamaya batata ba. bandeko bandeko oyo baza kobenga moto wana hipolitica nambe eh? sirene wana oy bakeki kozwa ye na se amai kuna na indien omoni te babareb yapembe seadi akoma na ye sirene alor donc probleme na biso ceta dire ke mboka na biso ezali na maboko ya batuti rwande ya bapaya alor donc Eh, esengeli tokoka korecipere mboka na biso oyo ezal na maboko ya bapaya bamaa batata bandeko bana lisanga antimati alor donc voila legrad metre furmu mwanda asemi abandi koloba yango ntango iso probleme na biso bana ya nkongo ezali saali to recipere bosomi ya mboka na biso oyo ezali na maboko ya bapaya mpo na ete na mboka na biso ekoka kozwa mwana ya mboka na mutu ya mboka po ete akoka kokunza biso amaya batata bandeko alor donk tango tokozwa mwana ya mboka na motu ya mboka ya biso alor donc akozala segonde na premier ministre oyo akosunga ye mpo na ete tokoka kotambwisa mboka na biso malamu pamba te lelo mboka ezali kotambwa malamu te parcke moto oyo azali na kati na motu ya mboka oyo bajournaliste na kati na kongo bino bajournaliste oyo boza bakolabo Bino, ce so qui révolutionne Salemi, Toko s'occupe Nabino. Parce que Bino, bino bozo continue ko à mon Payawana, eh, président de la République, eh, mwana mboka Ndeko Kabila, Bozoba. Bozoban Abine, ça a trop. Même pas politique, so eh, Mouan Amboka, Ndeko, Ndeko Kabila, Kabila Zan, Ndeko Nabino, c'était motuti Voilà, toujours le Le 31 et décembre. Alors voilà, donc, eh, Sengeli, Mouan Amboka, Azoa, Bokonzi, Amboka. lors akozala secondé na premier ministre oyo akosunga ye mpona kotambusa mboka voilà e grand maître foumomandasemi ndenge azali koloba to ke na point de pour cela pour cela le peuple congolais doit se lever comme un seul homme pour atteindre cet objectif et j'ai toujours demandé à la classe politique congolaise de se mettre ensemble et de choisir une date ou à l'inanimité, le peuple congolais va chasser Hippolyte Kanabé de notre pays. C'est dans ce sens que nous avons parié, nous avons parlé plutôt du 7 août euh, 2017. Euh, euh, Donc voilà, Tolimbo Mola Yangoana, en tout cas, le 31 décembre. le 31 décembre bolanda bo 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 so. bo na bokebi po bino bolingi distractio bino bolanda ngai mbuta bopele bobala na bokebi nyonso naza kotransmetre bino intégralemet mesage ya le grad mtre fombo mandasemi bolanda ngai na bokebi bomoni nalati teni ya rouge bo excuze ngai nazy nazo olimbola bino esika wana teni ya rouge eingi koloba le pouvoir soki bomoni na ye na tenis ya ruge elingi koloba toza koloba likambo ya bokonzi eh? ya pouvoir bokonzi bomoni nalati shape ya jaune jaune elingi kolobani jane elingi koloba linteligence ya nzambe ya mpungo tolendo tango yo olati kouler jane ozwa koatire lintelligence ya nzambe ya mpungo tolendo na kati na yo yango wna mai yo ozali kobimisa ezali na bwaya pe mayele boza koyoka bamaya batata bandeko yango limoi naye na découler awa le rouge biso donc bana ya kuatoulendo epuis le jaune oyo ezali solo mpena tuka langi ya bwanya mpe mayele ya tata nzambe voila le, le rouge ce le pouvoir kokamba bokonzi alo le grd mtre fombomandase malobi yango na tuka mokolo mwa le 31 tuku misato na moko sanza yazibobya nsambo esengeli biso nyonso tu totelema lokola moto moko mpo na ete to attendre objectif na biso eh? bama batata bandeko alor yango wana nabandaki tozu kosenga ntango iso ete na bapoyi politike bayi politike baoyo basalaka politik baoyo bakambaka politike ba nabandaki kosenga ntango iso na bayi politike ya mboka ya kongo ete bakoka koya lisanga moko toya lisanga moko mpo na ete totia mokolo oyo tokoki kotelema mpo tobengana mopaya bamama batata bandeko totia mokolo moko oyo tokoki kotelema mpo ete tobengana ipoliteka na mbe alias josefe kabila mopaya oyo ayei kovandela biso na kati ya mboka batata <laughs> bandeko banalisanga atimasi alor yango wana bomonaki ngai nabengaka bino le 7 aot 207 mpo na ete tokoka kotelema tobengana mopaya malhereusemen bayi politike bazalaka na ba politik, ba vizio na bango molai te badeklinaki na bango ntouka mokolo molamu oyo tokokaki kobengana mopaya bango babengi na bango ourné eore mokolo ya kokufa tala responsabilité eza na bino bayi politikue mpo bomonaka na bino mosika te mo ba zolo eza mokuse babantu zolo mikuse yango na bamonaka na bango mosika te bama <laughs> batata bandeko tozabaki kokoba point t maintenant que l'église katolique vient de proposer unedate et demande a toutes les églises de sa socie a le Et puisque Boundu Diakongo est à la fois les partis politiques Boundou Dia et l'église spirituelle Boundou Diakinabi, nous trouvons tout à fait normal que Boundu Diakongo puisse s'associer à ce courant général de protestations contre les politiques canambées, afin que ces derniers quitte, quitte, quittent et quitte la présidence de notre pays, car au Rwanda, On acceptera jamais u congolais pous devenir le présidat du rwanda alor wala bamaya batata bandeko tikake tokoka kolimbola pe tomanola bamaya batata bandeko sai mpe esengo alor yango na mokolo mwa lelo lingomba eyamba ya katolike eyei epesi mokolo oyo epa wapi esengi na bamangomba nyonso balobi e mangomba nyonso biyamba nyonso bolandanga bien ndeko yo soko ozal na paster o ya binzambizambi ayei koparticipe na mars oyo ya le 31 te yeba yango na nsima ya révolutio toutes les églises kui ne vont pas participe babiyamba nyonso to wana oyo ekoparticipe na grande révolutio te ya le31 décembre ekozala brileo parce que les anatiens n'ont pas n'a de bons parce que motoyo Batoyo, ba télémiter pour n'a qu'à défendre cause na ya peu n'a pas eu de souffrir donc bazali ba ennemi. vous êtes les ennemis ce qui va télémiter mon colambre les 31 tous au courant de sabino pour quand d'un abissot n'a pas eu de bons candidats alors il y a un mekakoandursi kanda na biso kolere na biso boya bino nyonso ndenge katolika asengi biyamba nyonso tu eya nakati, na kati na manifestatio wana alors donc yango wana donc etanque églie eh, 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 spirituele otobingi bundu di ya congo mpe eh, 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 branche na yango bundu dia mayala ezali donc eh, branche politiqe yango wana le gr mtre fumomwanda semi andimi na ye mpe aaccepte mpo na ete akoka tokoka koparticipe na kati ya grande marshe wana mpo na kobengana ipolitika na mbe mopaya tuti roandais oyo ayi kobebisa mboka na biso bamama batata bandeko tobengana mopaya alongwa na motu ya mboka na biso alongwa na presidence na mboka na biso alor yango wana bundudi ya ncongo bundodi ya mayala eza koparticipe na kati ya grande revolutio wana na kati ya protestation wana na kati ya soulevemet populaire wana mpo na kobenga na mopaya mpo na ete tomea torecipere mboka na biso bamaya batata bandeko pamba te na mboka ya rwande epaapipolisekanambe auti mokongo mongala moluba motetela molandu monande mobembe mofurari mokusu eh, Mo eh, lokele mongo to mongala akoki kokoma prezidat ya kati na rwanda te bongo mpo ni na nini biso tokoki kondima ete ipolitika na yambo oy azali rwandai tuti rwandais ya koma prezidat na kati ya mboka na biso mpe bovenere ye na kati na mbokana biso lokola ndenge bamende basekakitundu baolenga nkoi banani isusu uh, bakaleve kalunda ba, motovalia kaleve oyo azali n aget ya akaida oyo ainstala donc Eh, eh, orgnizao terroriste na kati ya mboka na biso eh? antoukas oyo tobenge a ne bamaa batata bandeko koma biso tokoki koacepte yango toki oacepte yango te alor nsuka ekoki eloko nini esielaka te bandeko mbala oyo eloko na loko ezalaka nibandeli mpe na nsuka suka ekoki suka ekoki bamaa batata bandeko bobangana bino te lokola le grad mtre fu mbumanda semi asengi deja participe amikotisi deja na likambo oyo bama batata bandeko biliaki bango bikoki bobanga ba ba... ba ba e ba na bino bamindoki wana te ezali bae bajue tokobloke yango blokage ekosala eloko te alorcepourstelo bana ya kongo bobangi ezala te bangala baluba bamongo batetela banande bakongobasakatabaluba balokele babembe bakusu biso mabota nyonso tokotelema comnsele ome na mokolo wana mpo na kobenga na mopaya bongo mokili ekobetela biso maboko bravo bama batata bandeko vl le gr mtre fombomandasemi alobi ete esengeli toyoka mbela ya églize e eyamba ya katolike yango wana fumu mwanda ansemi na lingomba ya bundudi ya congo mpe na, na lingomba a nini na, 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 na branche politikue ya bundudi ya mayala mikengi biso nyonso tubakadre ya bundudi ya mayala toza kokota le 1 decembre mpo na ete to sukuma tosala sukuma sukuma bandeko sukuma Bama tata bandeko. Alors voilà. Ba politique. Donc, Yangwana, en tout cas, tout ça ko recouvre souveraineté nabiso. La renaissance dit Congo, Izoya. Essengo, tout essengote. Essengo. Alors, voilà. Bama va tata bandeko bana isanganti Manti. Toza ko relie bino touzou le message de l'égam maître. Intergalement, hein? ndenga komi. Alors, na point 4, pana ko ça? ainsi. pte nrpubli démocratiue dikongo osi nous devons avoir u présidet kongolais seconde par u premier ministre kongolais ingeta iboboibobo alor yango wana naza kozongela yango mbala lisusu ya mibale misato minei ete na kati e na republit démocratiue dikongo esengeli tozwa mokambi ya mboka oyo entouas akozala segonde oyo bakosunga ye na premier ministre bango nyonso to esengeli bazala banani bakongole eza etai bokenda kozwela biso banyangala ba kata bamakako egare boya kotyela biso bango wana batronaka na mboka na biso tala hipotika lambay asali aswye eh? paleis de la natio na biso aswye donc mboka na biso bandeko esengeli sala moto oyo kamundele na mafuta a mbila kamundele na mafuta yambila elela cyololo bamaa batata bandeko bana po te afuta masumu oyo asali na kati ya mboka wana vala bamaa batata bandeko wana ezali message ya le gr mtre fmomanda asemi mpo na participatio na ye oyo n toukas na mbela ya eglie eyamba ya katolike ebeleli wana tokomi biso nyonso to alor diaspora mobilizatio générale bana ya bunduli ya mayala mobilizatio génral bana ya bunduli ya congo mikengi makesa mobilizatio générale, ma générale. parcque le g me formumandasemi alobi apesi liloba vila bamaya batatabandeoblngatando mingi na -mati, bino b donc vl voilà. ekomami mokolo nini mpo na bandeko bakoa koyeba ekomamimoolo Na Kinshasa, mon colonel, moi, tout Mita no j'ai à dire dans mon temps, dans mon sens, c'est Tout de la race bantou, de l'Afrique centrale, le chef suprême des Bundu de la Congo, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la République démocratique du Congo. Voilà. Je ne vais de ce que Timati. Bon dire. Je vais vous voilà. na de Kinshasa. Ode organisation terroriste. tokodétruire cete organizatio terroriste wana surtout si moto oyo kalunda mo tovaliaskaleve eh, mensheurs ami moto wana ifot kosala ekamu ndele na mafuta ambila chololo bosali boye bopesi bambwa balei nzoto na ye parceqe moto wana abebisi eh? mboka abebisi mboka abomeli biso bato donge oh. mas cest grave eh? oyo moto oyo babota ye pena na amai kozala asase ya bandeko nao ndeng wana oza kosuporter mopaya na kati ya motu oya mboka mpo abebisaabrade mboka na bino mais c'est grave ezal trop grave mais okomona bajournaliste na, ba na kati ya mbokaa batangaka ata moto wana de parce que je le comprend la per je comprend la per c'es tout à fait norma baza mpe na raison babanga parceqe izon afairecpasbl lbamaa batatabandekobanalisana antimati biliaki bango nakanisi le 1 décembre bikosuka bikosuka vila wana ezalaki mesage ya le g mètre apesi to relie yango mpo na bayimboka matondo mingi mpo na bandeko na biso oyo balandaka kongo bololo kasi mpo na kosukisa bamaa batata bandeko bana lisanga antimati naza lisusu na kongodieto moko oyo le ouo le g mtre formomanda yasemi Un, hein? à Tidelibiso, pour Pona été, n'a si ma révolution, ou tozali kosa, la, n'dengeni toko, toko tambusa, un bo canabiso, e Congo. Parce que, si ma révolution, il faut yeba N'dengeni toko tambusa, un boca. Et zaltek révolution toko kote pate pate, toko ye n'dengeni, toko tambusa, un boca, Et voilà, proposition à le grand maître, pour m'en n'a si ma révolution, yabana à ya Congo, toko sala, n'dengeni, toko tambusa, un mboka nabiso e Congo. kotanga yango rapideme mama atata bandeko alor donc eh, tn na kosukisa bongo tokaki kopesa bino b toswete bino donc tosesuete bino te biso yonso tosesuete resut ya revolutio na biso alor bonane kitoko toyebi ke ya solo bonane na biso esi eh, esila biso tozalaka na dx saiso ss saso de pruit donc bonane na biso elekaki desa na mwis ya septbr Hein? po biso tokotaka na saison ya esengo ezalaka mwa ya septambre parceqe elanga eyaka na makambo ebele bamaladi bapasi banini mboka kukawuka alor oyo bonani na biso sadir ke anee ya sika biso ebandaka na mwas ya septambre alors voila po oy oh ya bango ya bapaya ebandaka na mwa ya hiver hein? bango batransforma babalola yango hiver eh, baluka moye ya ko, euh, ko atenue mpe souffrance ya hiver yango na batia yango jour loko ya esengo tousa bamoni yango ekola uh, bonane ok ezali eh, période moko ya pasi mpo na bango mai mpo na biso na mois septembre deza bonane na biso esa ebandaki parceque tokotaki deja na, to na période ya sika oyo ya mai donc Euh, babilangi ba, ba, ekomi kobota donc bambisi bakomi kobota vla voilà, donc ala eh, voilà la différence babatatabandbla voilà. mo, le, le monde alenver tokomi koadopte toujours biloko a bapaya ntango tokobongisa mboka tokotia biloko na biso na esika na esika na yango vla voilà. tokenda si, toke, nan wana ezaki mwa parnse bolimbisi alor tokenda na na lombangu na kongodi eto euh, 3d 80 epoaple grd mtremademi aza koloba ndengeni na sima révolution ndengeni tokotambusa mboka photosala na structure otokotambusa mboka bolanda na bokebinyo le grand maître mondancéli propose le futur de la république démocratique du congo le grand maître fomondancé Nasima, sima ya ko congo na mboka na biso na maboko abapaya congo na biso ekozala nous l'avons toujours dit ko zisa personne ne peut devenir président américain Si pas américain en france personne ne peut devenir président français sunest si pas français Et en angleterre personne ne peut devenir président britannique su si ne pas anglais yango na tosii koloba yango tango iso ete na états-unis damériue moto akoki kokoma mokonzi ya mboka te soki azali américain te alors na mboka ya moto pe akoki kokoma mokonzi ya mboka te soki azali francais te yo oza francai te oyo kenda kuna na mboka ya france yo koma presid obongandengei ekosimba te yango wana mpe na mboka ya angleterre moto moko te akoki kokoma presida kuna na mboka ya grande bretagne san ke azala anglais hmm. te ekosimba te zero ekoimba te bamaa batatabandeo boyebi yango trs bien makambo oy naza koloba oyo oh, le grd mte aza koloba pe naza korelie bino epi Et en belgique personne ne peut devenir premier ministre belge s'il n'est pas belge et au rwanda on ne peut pas accepter qu'on leur impose un président or oh, hippolyte kanambé c'est un touti rwandais il n'est pas l'enfant biologique de laurent kabila c'est le neve de jamskabarebe ministre rwandais de la défense volanda bie namboca à belgique moto mokotapoicocoma premier ministre nambocaa belgiue babege bolanda bo biso malamu na mboka na bino bokoki kolinga mokongo akoma presiden a a mboka na bino soki azali omboabino eh? akoma, akoma presidet akoma premier ministre no pas du tout bokolinga yango te eh? alor na kati ya rwanda bango mpe bakoki kondima teke báimpose bango na kati ya motu ya mboka na bango donk mopaya bakoki kondima yango bakoki kondima te yo mongala okende okay, no okoma presidet kuna bakoki kondima te yo mende oyo ozali kosipo komana chaku ya ipolitika nambe mopaya okende okay, no okoma presidet na rwanda yo mende ozanga oza ta soni yo eh? ozanga soni bakoki kondima te yo eh, kalunda motovlia kalve oyo oza kosoutenir ocupatio oyo oza kosoutenir ipolitica nambe na rwanda bakki kondima yo mpenza eh? soki ozalaka moloba kati nayebi te eh? okende no okoma presida kuna na kati ya, ya nini ya mboka ya rwanda bakoki kondima yango te batuti bakondima te yo okoma presidat kuna me boniboni boni yo ozanga soni boye yo ovandi wana na kati ya mboka na no oinstale lorganizatio teroriste na kati ya mboka mpo na kofere soufrir bandeko na yo koboma bango mpona eh? o, o, o asware oujour hipolitika eh, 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 nae na kati ya mboka wana yo okokóma presida kuna na kati ya rwanda eh? yo basala oo ndenge ni bato oyo baloka yo bakenda kokɔta na mai ya ocean kalunga alors donc voila ba, barwanda ba, ba, bakoki kondima teke mongala momongo mokongo akóma mokonzi kuna na kati ya mboka na bango na rwanda motutia kondima yango te alor donc voila ba, bavana batata banda ba. or oh, toyebi ke ipoliti ekanambe azali naye motuti rwande setain tuti rwande tokoloba na lokota nini po boyoka natombola mikro likolo po boyokanga malamu oetetre boza koyoka ngai na te natiana mikro pembe pembeni mpenza ya monoko na ngai mpo boyoka ipoliteka nambe azali motuti rwande bamaa batata bandeko ye motuti rnde wana ilitanambe iabila ye azali mwana ya larent desire kabila te tika natianayo mikro pembene mpo boyokanga malamu aza mwana ya larent desire kabila te azali noko neve ya james kabarebe oyo azali ministre ya defanse kuna na mboka ya rwanda na ndeko eza nsoni boyokaka mpe nsoni yo mende yoka mpe nsoni yo se o kitundu yango na okomi donke koexposer sexi nayo na, na, na réseaux sociaux eh? yo pekalunda motovalia kaleve yo babota yo wapi oyo kata sonite motuti roandai ipoliteka nambe yo komi kodefende e kobomba mandeko nopoite o meteni ye na pouvoir me salovapalakamemeno salvapa me yo yo atundu yo atundu yo koko na yo amodisa yo mpenza yo atundu yo bongongo ozosala na mopaya ok na bangala balobi mopaya babengaka ye mouta bongo yo atundu yo bongongo ozosala na mouta ndenge nini na kati ya mboka na adomine yo yo atundu bakoko na yo balakela yo mabe bandeko bangala botia mozanga bokangela biso atundu ndenge bakoko na biso babandaki kokanga bamboloko na mozanga atundu na bongongo bokangela biso bango na mozanga na bana na bango po akosala bango roti na mafuta ya mbila elela tsololo y eza kanda eza soni bazoyokisa bangala soni mpenza batundu oyo na babongongo eh? bazoyokisa bato soni bazoyokisa bangala soni ntango bazolobake bato oyo basalaki na ocupatio ezali bangala atundu bangala bongongo bangala bakomi na soni likoló ya tundu na bongongo awa mingi bama batata bandeko banalisanga atimati tozabaki kokoba awa na kati na studio na biso ya 34w radio kathoa com mpe kongo l alor tokei na point 2 hmm? bolimbisi nos micro N'a point de lobby, C'est pourquoi, en ma qualité de député de l'opposition à l'Assemblée nationale congolaise, l'un des députés très réputés par le Parlement, j'ai initié le grand combat de la restauration de la souveraineté de l'État en République démocratique du Congo. souveraineté de l'état qui va quo sommet de l'état congolais trône un président congolais assisté par un vice-président congolais led secondé par un premier ministre congolais en période de crise actuell su si le président congolais est un religieux son vice-président sera un politicien naturellement son premier bolimbisi bamaaatatabando Et voilà, assisté par un vice-président congolais, aidé secondé par un premier ministre congolais, en période de crise actuelle, si le président congolais est un religieux, son vice-président sera un politicien, naturellement, son premier ministre sera aussi un politicien. àje voilà, vais répéter aeiparcequeécritureipeoimouquet ma, il fallaiagrandir yango ce pourquoi on ma qualité de députés de l'opposition à l'assemblée nationale congolaise l'un des députés très, très respectés par le parlement j'ai initié le grands combats de la restauration de la souveraineté d'état enrépubliq démocratiue du congo souveraineté d'état qui veut qoommer de l'état congolais trôneun présidentg aruv-présidcongolasld econdpar le prmier ministe congola en période decriseactuelle si le si président congolais estn relié son vic-présidn sera upliticienllprirmira aui pltciempnakolmola na lngalayango wan donc na qualité nnaypa oyo azali moko ya député monene oyoencs batosakaye na kati ya aparlema yango wana napesaki n toukas bainitiatio na ngai napesaki solo penza nainisiaki bitumba oyo mpo na ete tokoka korecipere mboka na biso ya repbi demoratili congo mboka na biso oyo epai wapi tolingi ete na mutu ya mboka ekoka kotambwisama na bayimboka bango moko na kongole epai wapi ye akozala asiste eh, na vice-président congolais alor esika wapi ye lisusu akozala seconde na premier ministre kongolais na période oyo ya mpasi oyo toza na yango soki présidet kongolais azali donc moto ya bonzambe vice-président na ye esengeli azala moto ya politike naturlement premier ministre pe esengeli azala pe moto ya politique c vedieque soki lelo euh, to récupére mboka na biso le 1 décembre le1 décembre to récupére yango ntango tokotia gouvernement de transition wana totie président de la républiqe ifa azala mwana ya mboka alors ye akozala seconde na vice-présidet de la république. alor bango nyonso tu bakozala seconde na premier ministre alor bango nyonso tu esengeli bazala bakongole soki president de la républike azali moto ya bonzambe alo esengeli eh, vice présidet na ye azala moto ya politikue mpe premier ministre azala moto mpe ya politike ezali teke vice president azala lisusu moto ya bonzambe mpe premier ministre azala mpe moto ya bonzambe donc eh, voilà ndenge uh, le grand mèître fo momanda semi aza kolakisa vision ndenge nin toza ko récupérer mboka na biso le31 décembre mas chers politicien congolais focalisons-nous sur l'honneur de notre grand et beau pays la république démocratique du congo que la classe politique que la classe politique médiocre a fait la honte alors o tika totia bongo mpe mayele na biso totala likambo oyo et etali mboka na biso arepatelikongo epas wapi bakambi ya bai politique basali soni mpo na mboka na biso aprenons à promouvoir les meilleures compatriotes qui ont lité pour l'honneur du pays car dans tous les pays du monde on a toujours récompensé les grands compatriotes qui prennent les risques pour la nation n effet la sagese kongo ensengeke kasadi basendangaka moloko ceqive dire kona toujou récompense les bos travalleur eno de enean l voilà. yango wana antuka bamaa batata bandeko bana lisanga ya ntimati esengeli tokoka koyeba ete kotombola bato oyo ya malamu oyo babundi mpo na lokumu ya mboka bato oyo babundi mpo na lokumu ya mboka esengeli totombola bango bozamona baga batata bandeko pamba te bango nde basali lokumu ya mboka oyo babundeli mboka bango nde basali lokumu ya mboka omomanda yasemi abundeli mboka azobunda spirituelleme et politiquemet alo esengeli korekompanse motu oyo abundeli mboka mbuta bopele bobala abundeli mboka hein? na kote ya bamedia bamaya batata bandeko esengeli korekompense mbuta bopele bobala po abundeli mboka alo bamaya batata bandeko pamba te na bamboka nyonso tuya mokili bapesaka barekompanse na bapatriote bakompatriote oyo babundeli mboka oyo bariske vie na bango mpo na mboka yango wana na sagese kongo elobi na biso ete barekompasaka toujour bato oyo basali mosala kasi barekompasaka bafenia te bonaanda nga malamu recompense ezali reserve mpo na bato oyo babundeli mboka e no bafenia ozomana baya abandi wa bazobunda baya elonga bazobunda eh? bambuta kia toko bazobunda eh? koloba kotransmetre la vérité epai ya bato bambuta ndombe bazobunda mpo na kotransmetre le message ya bitumba eza bitumba fo korekompanse bato oyo bazosala misala ya minene na mapaya me na kati ya mboka legrand ntumwa na nzambe oyo asimbi cle fungola ya kofungola ya rdc azobunda spirituaremet politiqeme esque moto na nde wana botiki ye pembeni borekompanse ete mai bosemodir no bosemoir Voilà, on va dire que c'est ce qu'on va Ainsi, on va dire que c'est ce qu'on va Tu as besoin de finir. Tu as de finir. Tu as besoin de finir. Tu as besoin de finir. Tu as besoin de finir. Tu as de finir. Tu as besoin de Non, pas du tout. Ainsi, après la, euh, sa libération de notre pays, de la domination toute rwandaise, hein, nous devons placer comme président de la République, comme vice-président et comme premier ministre, meleurpatriotes qui ont pris le rusque pour la libération de notre pays ce, ce ne sera que juste car la justice élève un peuple tandis que les ati valeur et l'injustice rabaisse tout peuple qui plonge dans cette médiocrité de vie à yango ana na sima ya kokangora mbocana biso le31 décembre en toukas kokangola mboka na biso na domination ya touti roandais parceque fo toyebaango teableke tozali coloniser parle touti roandais ntango tokokangola yango esengeli e sikoyo bamama batata bandeko tokoka koplace président de la républike vice président de la républike premier ministre donc bázala bato ba oyo bapatriote oyo oyo bazwi bariske na bango mpo na kolibere mboka wana ezala bato oyo bazwi bariske na bango mpo na kolibere mboka hmm? alors wana antuka ekozala malamu mingi wana eingi koba tosali justice pamba te justice etombolaka baimboka ba mei tandisqe banti valer yango nde ekitisaka antuka bayimboka mpe ememaka mboka na bozoberi En boutant moubenge, bunda. Et sengeli ko tombo la bango, baso risque. Si libération yamboka, et sengeli ko récompense. Voilà, bama, batata mante kobana, lissanga antimati. La sagesse Congo enseigne que Wakala nge kaka, yuvula ntima, loakala beni ubore yula neno. Cette parole de la sagesse Kongo dit que Si tu es seul, consulte ton cœur. Men si vous ete dex ou atrs alors consultez vous avant de prendre toute e decision yang wana soki ozali na kati na euh, mboka soki ozali e ko yo moko oza na moto oyo aza koseconde yo te esengeli okoka koconsulte kotuna motema na yo likambo soki eza liboso na yo alor soki bozali mibale misato esengeli bino nyonso tu boseconsulte avant ya kozwa desizio voila bamaa batata bandekobanaliangatwana la sagese kongo eza koenseignye biso ndengwana tolobi la sagese ya bapaya te la sagese kongo oyo ezali ya bakoko na biso ya mabele na biso vol bamaa bao et puiske la république demokratique di congo est usi vste que totelrope esnormal que nous puissions avoir au sommet de l'état un président de la république un vice-président et un premier ministre qui vont constamment se consulter avant de prendre toute décisions ingeta ibobo ibobo yango wana en tout cas na kati na république démocratique du congo oyo ezali monene en tout cas koleka europe mobimba eza na ango vraiment normal que tozala na mouto ya mboka président de la république peu tozala na vice-président pe na premier ministre Et bango misa, tu vas te consulter, en tout cas, tango yutso, avant y'a kosoa, mokano na bango, avant y'a kosoa décision, mokano. Voilà, bama va tataban de koban alisanga antimati. Ouanezali, donc, le grand mette fou semi, dan semi, ni ne makamo makosala, si ma ya libération, nabiso le 30 et un décembre. Voilà, bama va tataban de koban alisanga antimati. Donc, voilà. Kinshasa, le 25 décembre 2017, Yangwe Komami, le grand maître Foumouman dans Semi, le chef saint de la race Bantou, de l'Afrique centrale, le chef suprême de Bundou de la Congo, le roi et prêtre de Bantou, le député national de la République démocratique du Congo. Voilà. Donc, desinformatio la blti dinomatio degamnaemapesi okoka korelie bino yango bamaya batata bandeko bana lisanga timati oyo azal na mato yakoyoa koka koyoka oyo azali na motema mpe bongo ya kososola akoka kososola yango bamaya batata bandeko vla na kati na kongo bololo mpo na kosukisa tokopesa komunike omunike dabor ya ndeko na biso moko mobundeli ya mboka na nkombo ya Uh, bolembisi bamaya batata bandeko uh, na kati ya mboka ya bone eh, bone bone ezali awa na kati na mboka ya allemagne batoyo baza na allemagne bayebi uh, bone eh, place eh, ezali bone ezali na mboka ya allemagne ezali na mobundeli moko ya mboka kuna kombo na ye onema wa za banga ye asilaki kotika biso bamaya batata bandeko na mbula tuku Euh, motoba mitan. mitan. hmm? na mitano tuku motoba na mitano 65a atikaki biso site na crie cardiae bamabaaaadon maladi wani ezoboma bato trop kontenue na baprobleme ebele toza na kati ya mboka oyo alore atikaki biso bamaa batata bandeko azali mobundeli monene antukas tokopesa bacondoleance na libota na ye mobimba na mboka ya bone alor donc ye atiki elenge ya mobali na nkombo ya onema alias blaison donc na nkombo ya bapaya bleison po biso tolinga kobenga kombo ya bapaya te na kati na kongo bololo parceke biso toza kozongela bavaler ansestrale na biso yango a totanga bankombo ya bapaya te alor po bandeko mingi bayebi bango kuna na mboka ya, eh, ya, eh, ya bonne na nkombo ya

Ah, donc voila yango wana antuka topesi bango banso antuka na libota na bango mobimba bacondoleance ba, na biso antuka tika ete bakulu bamwera kongo bakoka koyamba solo penda ndeko <laughs> na voilà, biso na kimia nyonso voila bamaa batata bandeko bana lisanga natimati oyo ezalaki mesage tokoki korelie bino yango na ntongo ya lelo alor donc tosuete bino antuka uh, bona ne antoukas le premier tokofete feti ya kitoko kitoko parceque le t1 tozobenga so na bapaya le premie nde tovandi donke eh? oyo kaka donke feti bakongole baselibere bonane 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 na bino banso bonane bonane bamama batata bandeko donke ekozala esoo Voilà, Maton Domingue Nabino que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse foumou moments semi et bénisse la République fédérale du Congo. Maton Domingue Nabino Banson, ingeta ibobo, ibo.